eloko moko te ndeko sokola ni mokili kopesa eloko te mais sokola ndi nzambe akokomisa yo. Papa nalola Yesu mosungi ya basanto nkolo olemba na kalikambo mokuti na sa mokili yo. Papa nalola Yesu mosungi ya basanto nkolo olemba na kalikambo mokuti na sa mokili yo nzambe. Eloko moko te nzambe elekelaka yo. Namona bato bazwa te lelo bakoma na bozwa. Na kompani na yo oza kaka kopesa bato misala Yesu. Zamba ya motema malamu nano namona te. Zamba ya motema moboto namona te. Atombolaka bato asengaka ta mbongo te nzambe Yesu. Soki ezoya te fandisa makaka kimia. Soki ezosimba te zala kaka na kimia. Abikisaka basusu na maladi ya mama. Yebisanga monena likambo na yo nalakisa yo nzamba biyano. Eli Eli okokisa nyonso nekulusu mpona ngai. Azali te oyapesaka bana ye. Azali te oyo akokisaka baposa ya mitema Yesu. Nanzela ya makila ngala komi mona na yo. Na sekulusu ngana zinyonso ya ofele. Osala ya mingi pona bomwe na biso yango tolobi. Pona bolamu na yo nzambe. Pona motima boboto na yo. Merci Yesu nange. Lisusu nini Nikola Mexi ezalaka te yango tolobi kaka yo. Ndeko oyo zali koyoka biso na nzembo oyo nazwi biso eza na nzambe moko asisaka makambo. Kombo na ele roi okokozala na mbongo na yo okozala na nyonso na yo mais eza na baproblème suka kozala na nzambe. Tozoluka yo nzambe nazotika te kobela yo butu na moi. Haleluya. Nzambe akokokisaka baposa na yo Yesu. Good evening, bonsoir, mesdames et messieurs, et bienvenue sur votre émission
bravo l'artiste. Déjà, je tiens à m'excuser pour na retard, na ndenge tobandi retard, mais en tout cas, naebi que Nzambe abongse ka kitoko na kati ya mtoto yambi lelo et bozala vraiment béni na makamyo sur les kalelo. En tout cas, vous allez bienvenue. Tell a friend. Luka ma popcorn, luka ma mai, moi luka kolia. Pour makambu ekoya mabe awa frère héritier, mon invité spécial. Aoya oloba onzambe atika tinai aloba. Et comme communiqué, je tiens à présenter mes sincères condoléances. La team de DM5 présente ses condoléances à la famille Matumona de notre frère Marley qui a perdu son père. Nous sommes de tout cœur avec toi, notre frère, et nous voulons encore féliciter Bato Nyoso Bazui, diplôme na Barouna Université, maman au bazon classe après avoir kubala, après avoir kubota. Sœur, frère, malgré bana, malgré âge, ici, latitoge, en tout cas, félicitations. Nous sommes très fiers de vous, toute l'équipe de DM5, que eza facile te kotanga, na ba responsabilité, na âge. Serveur moi comme makambo belé, makasi yako sakanate. Alors, sans plus tarder, tokotana. Kosolola na invité na biso spécial ngana yebi mais na otikaye ye moko à se présenter bo zala mo interaction na ye. Bonsoir Fef Magali Koum. Voilà et yo wa de Jésus na sepel ningo répondre invitation nanga Merci na pena sepel malgré que ça la rama boy. Non ça vous boy déjà ka mo batant. Amen. En tout cas, équipe à DM5, on est très content de te recevoir ici. Ça l'a vraiment à l'aise et se présenter na nuna yo kombono nani et puis na corps du Christ au salaka nini. D'avance na non merci pas Nzambe me da permettre bisto za ko na lelo. Pe na pesi sous DM5 merci. Pour ceux qui azali te me biso pe tozarate. Na peuple de Dieu, bonsoir, bonjour partout à la Bisonga comme dans un frère héritier Songolo Ndomate Soaneza Kombo Songolo Noya Kombo ya famille mais Kombo na une assez en tango to banasia mokili za héritier Songolo fils de promesse de Jésus Mateso eza Aimi balsona ko na makamba Mateso non moni na Afrique surtout biso botama na Afrique dans la 3 Kombo. En tout cas, le bas moi makasi ba yoko bien de Jésus. Mateso aneza le roi troisième nom na ya famille mais on peut les bima trop té. Songolo ndem de bima trop. Songolo de bima trop hein. Na corps du Christ yo joue un rôle ni. Naza le roi chantre. Lokola. Na bina sorry. Naza chantre na katina na corps du Christ. Na don nzamba tsangai bato bebe pa bénéficier na corps du Christ. Amen. Frère héritier. Batba monoka alelo frère héritier Songolo. Parle-nous un peu et banina ndenge nini obana makamno akoyemba obana makamno akoyeba musique. Non nga musique eza don ne to ba eza don. Biso musique eza côté ya maman nga. Côté maman na biso po côté famille papa nga ba trop bata ba business. Mais maman na biso ndeti maman abotinga akoksa 77 ans o aembara. Biso don ya musique eza kota mama nga pe ndeti nga boye naebi naza na grâce wana nzamba pesinga eza ka ndeto botama na famille ndeto za 12 bona famille eza na 5 personnes ba yemba bien eza pe bana biso to bota awa ta na Afrique ba pe na ba don wana ngala mo etemeza don ya famille et senga esko fona développement kendaki spirituel pe physique au bible bi ke ba chose spirituelle te benda ba chose physique na prière na ngo nzambe pas sungi lelo et au micro dans le monde entier, tout ça. Le monde entier, 5 continents. Yeah. Oh, félicitations à mon frère. Merci. Proud of you. Le lobby donc Koyemba, ils a plus côté à maman. Maman yemo ko ayemba ka? Maman yemba na chorale na bango eza Elikia. Chorale Elikia. Wana ils ba influence catholique ou église de réveil ou bien protestant. Église protestante. Église protestant. Yeah. Siko leur maman zo yemba yo ibana indeni no ibake yope oza na
don wana kati nao na oyebango ndeti na grande sœur na landa ana mwana Jessica deuxième d'avance mwana na a déjà na 9 ans mais soko yemba na ba justesse ya ba notes on comprend déjà na âge à 9 ans na neve na nga die songolo die ko kuma ba 20 quelque déjà na ba âge ya ba 15 ans déjà ndobeta guitare mutsoza na do eloko ozana domo eza kati na oyo moko ando yeba neti ngana na domo ya technique na muto na bricola neti robo so na simbero fona musique na mona eza dona nga mona ke na sala mambango esimba nasenga ki voleta nzambe kolela pa nzambe lo penza mbasungi pe na physique be pratiquement boye koyoka pe ba tout ko za intéressé na musique pour musique esprit tant on négligent pe négligent na côté na profondeur koyoka batu koyokola mais eza na batu ba ko ba mento na batu ba lakisenga musique eza nini elo nyoko sala tout ça tilo penza mbasungi et fongola pe oreille musicale nga tout ça mais siko ezaki un événement nini. Oui, bah, est-ce que peut-être vous avez une répétition ou bien vous avez fait ta famille, vous avez un bon groupe, ah, héritier. Oui, puis que moi, on a besoin de moi, l'eau, moi, bien. Ils ont une idée, oh, pensa, ok, this is it. J'ai trouvé what I'm called to do. Ou bien, bah, détecter le quoi, on a comme push forward. Ils ont une journée. Biso pas na msoto kina bano bayebi komi na makala biso bana bisaki coup de faute komono ezaki so ba musique e beta ba musique profane na muto na bando ba répertoire ba musique kala ona so no yemba mo po muto azana do lobo yeba so azo sana ko santike ye apena ne loko ngasko tona mone bongo na yemba trop to ena orchestre so Kapidiba orchestre ngi abana ba 15 ba 16 comment on dit Kapidiba qui veut dire tu évites les arabes comme ton nom pesa ton ibani kubanga Kapidiba ezaki to na quartier ti ko beta ezaki sous forme musique ba folklore quoi ya ba mbunda boyembara ti ko mena ba tamo ba vers ba 2000 musique est développée makasi na Congo ezaki difficile au mona na si à 2000 au mona ba jeune ba beta ba guitare Nabiga porte Daniel za so botunia za pe pamba bana musique na Afrique ya difficile mona ba jeune mo ba beta ba guitare na CA 2000 et ko développer makasi na likolo 2000 mona ba jeune pena ba na orchestre la majorité c'est ka mona ba mikolo mo ba na ba orchestre na bango ti penza masunga to ekoma to longwe Kapidiba to ekoma junior ya anti la gamme lokwa tondo to yaki lokwa junior ya orchestre comment on dit anti la gamme ba vient dans mon quartier ba une orchestre mo anti la gamme Jésus ba komba makasi wana ba komba anti la gamme so orchestre anti la gamme na ezaki ba ki ba ezaki orchestre mo ya ba mikolo so biso to interpréter ba nzembo na bon type na orchestre na quatre orchestre na biso de côté ba guitare de côté ba mambu tout on peut musique complet quoi mais toi to bande na Kapidiba tando betaka bambunda pamba bambunda ya ba chambrière bato ba kona kini ba yebi musique ndinga ndo beta ma chambrière. Et puis après, nous continuons à makambo nzambe siko. Maman nzambe za appel nga papa na nga azaki diacre na église akufa lelo manga za diaconesse maman nzambe za appel nga na lingana sala o nyoso bat balinga basana na mokili mais ndo simba te toujours na se retrouver na maman nzambe ti penza mba sunga na ndima nzambe lo mo konsipe mo bigisi ti lelo banda na 2006 yaki 2006 banda 97 Nandima nzambe lo mo konsipe mo bigisi ti lelo na travailler na corps du Christ. Amen, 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 amen. En tout cas, merci pour nous éclaircir bateau ba on a ka frère Etier. Oh frère Etier, azoye mba me bazoye baté que le frère il a un parcours, il vient de quelque part, il est quelque part et Dieu l'amène quelque part. Frère Etier, nga sali connaissance na yo awa l'Angleterre. Kane tout ça banzonzing parce que tout bien banzonzing ta. Mais tout ça ni musala nzambe. Ndega langage to banzonzing tout ça. Na petit chose parce qu'il a pas maman Laure hein. Elle c'est alors tu m'as passé alors ti nzam pas suivi ba artiste msubandoya to compana siko elo ni nezo sa po lelo to solula yo elo ni nezo sa que l'herbe musicien bazo tali banda baluka batumsu te baluka ka frère Etier ka frère ça concert frère Etier babeta frère Etier ezo za nini. Na omoni système magalelo na yebisa muteba fitire zanzambe batu nyonso olelo bakoma batu na mokili
bauta quelque part nga na ko comprendre que ezaki façon nzamba ndo préparer biso que lobby na biso toza pe batu to kamba batu yango nzamba ndo ko temso na ba sœur Laure ba frère José ni on nzamba c'est grâce ba bimaki déjà avant yo remarqué tant to bando travailler na bango on omona moi que mo boeza ndeni rotambusa makambo ezaka mamba nzambe ezateke ngande bando zo abona leke baninga non ezaka baninga musupe bazaki pe baleki na bonga mais ezaka ke nzamba otalo na miso afiti na mbo pe na nzembo leki noso demando tana na mamba minene un jour héritier alors ça cédé abando voyager pe na bato ayeba déjà mamba air oyo yomo nzamba ndo ça so bon na ndenge pe to yemba to accompagner ba musicien au santa que au bénéficiaire ni lo nini en particulier ni siblo misat oyo au santa que na sima ni tozo accompagner ba musicien elo ninyo au zoa au ke na ngoti lelo na msalo nzamba zo permettre ça façon on sait la makambo façon tant on a ba activité ba titi ni no rotsa ponga na mtu mo na vivre na vivre na chanza na façon na ce qui na salama normal na vivre ndeti na journée we normal na rappel na ba nemo bo so na bi na ba activité moko bo na so na pas concert ou na pas kilt na ba ndenge mo pe bo na vivre et ça très important ba ba monter malembe ya on lobby que les autres dépendent au changeaka ba caractère ba comportement ba façon d'être voilà éclaircir donc siko to kota kuna na changuna entre parenthèses frère héritier na ba musicien ba ye to accompagner eza na nyango mta marka yo au santa que au pesa na bénéficier too much j'ai beaucoup bénéficié et puis ti lelo ozo continuer na moi façon de faire ya mutu wana au travail na ye ko ba façon de faire eza trop dire mais na ba musicien to nga na compagnie en Europe Mission on a s'exprimer local la sœur Marie Misamoati na concert sœur Marie Misam na bimisa kibore héritier au moins pendant que nazala l'aise na podium et à concert na yemba pe na sala ba animation ezaki na concert wana ya Marie ya sœur Marie Misam mais ba concert tout auto beteke ba frère ba passer ba frère mususu nazaki limité na pas comme bimisa o ngate mais on sait Marie Misam en tout cas na bimisa onga héritier azaki siko poani no santa que pas sœur Marie au santa et moi liberté d'expression wana que so tel musique sœur Marie azaki mutu mo na musique na epena que mutu faut s'exprimer ai na banze musuye mo yemba na ya sa ba lead mais ba vocal ezaki peno mona ke so tel ata ba album na bimisa ça peut parmi ba sœur na bana ba sia sala pe ba featuring na ba frère na mso belé to mo ba mso le ba bima nzamba so en tout cas na ninyo wana na se senta à l'aise na bimisa pena na zala à l'aise na podium na sala mamuka po nzamba za lokumu amen est-ce que tu penses que ça épée approche na efi sa vie na atika que vraiment aux alayo et non que imposer yo au sala o ya lingi pour na ezata na ba répétition c'est moi misam ton âme repose en paix na ba répétition na aki mutu moko po ya sepela nanga tomba frère Jean-Michel ba bengana frère Marley frère mo ba yema vocal moko wana tozani ka presque ba cacher mort c'est moi misam tanga kuté na ba façon na ndena zabi yo tie ba expliquer to ba esprit na ngande na travail na c'est moi misam kendaka po ya mutu shosho ngape na mutu shosho to kena to betani ba nzembo wana ba animation to kenende ba te yo pena c'est bon tozani presque ba wey moko yo moni na musique n'a pas à ça là ils a presque ba musique on na yekola na des pena l'aise na bimisa lobi o tay na moi ba style moko ba folklore hein n'ingé pas les autres ça plus même ta ba guaya ba style moko ba percussion se retrouve là qui voilà musique na biso Congo pena moi musique na pena yekola on na se sentir à l'aise quoi est-ce que tu pourras dire que c'est l'une des raisons p yopé ou permettre pe ba s'exprimer na makamna po yebi valeur na importance sorti comme ta za la yé na kati ya musique nga eza sotuni baleki na za na bango nga d'avance na za soki na za faut vous sentir que héritier za na par rapport ba ndenge na mona za na autorité nzamba pesanga mais na niveau artistiquement na musique na tika mutu nyonso asala et au moins sauter les concerts nanga on a bêta qui concert liboso à vie
mais na préféré na zo ba leki na on a collé na banga ensemble na pesa ba opportunité na mutu ne ba ko trust mutu so na moi mutu na eloko moko boye na opesa ngo valeur pourtant na opesa mutu na valeur nzambe pe a bakisa un plus na maramnanga maintenant on kanga grâce à mutu. Ça moi-même je confirme. En tout cas, peuple de Dieu, Kalate Tozo Likana Régie, frère héritier Azana Noanan Tokoti Tozoya. Après, frère héritier a quoi interpréter Mwanzembo Moko Boyoka, de quoi le frère héritier est capable. Régie, pub, s'il vous plaît. Epai na yo nyoso nazana ngo eutase pai na yo okoma kombo na ngai na buku ya bomoi olekini osoi mbotama na yo kolo nanga nyoso ezonga a zero kolo na kembo alati nzoto ayeko kufela ngai atikite asali lisusu asombi bomoi nanga na makila na talo na kokanisa yo na nani oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufela kinga oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufela kinga Esther comme Kirene Martina Marie liboneli nini basala kite ponde kona bango la sale abika metango yo yaki la sala se kwa kizame tala bilembo yo sala kinayo ole kinyoso ole kinyoso ole kinyoso ole kinyoso babetela lisolo tenga moko na mona na miso na mona bato mosusu balemana na maladi metango bakutana na yo solution pesama oleki nyonso Alléluia baba yes kolona kolobela maloba na yo tango nyonso Yesu
la basabatanie Eli la basabatani nyonso mpo na ngai nakoma lelo moto nyonso mpo na ngai nabengama mwana nzambe nakoma kopartage bitin na yo ya bonzambe davidi na kati ya zamba okendaki otali ye yesu soki lelo nakoma moto eza mpo na maloba na yo ye nakoma mwana nzambe eza mpo na ekulusu yesu nakoma kodondwa lelo eza mpo na yo nekulusu liziba na bomoye nekulusu ogangaki makasi mpona bika kolo nanga papa nini soki mwana na ye akoli asali mabe bongo aloba bakanga ye esika ya mwana akoloba za majere kasi mpo na moto yesu okipaki majere te yesu otiki lola otiki kembo otiki nyonso okota likambo na ngai omemelanga elonge omemelanga nyonso kuna na kologota nzambe yokangaki elila basabatani elamba na yo babetelango nzeke yesu nakoma kodondwa mpona bapara na nga te nakoma kotambola mpona yo yaya yaya iwa na yo memelangelo iwa na yo ememelanga elonge frère Itier, pour ninka Ekulus, c'est message ni les ana simaya Ekulus. Ekulus c'est tel ça abisso résurrection abisso ba Christo. Tant total Ekulus total que mutogole la lisuste. Pour lelo ezana batu mso banzambe na mama bazana bakunda ti lelo baebi gazala na mais abisso akufaki première fois deuxième fois troisième jour asekui to ba lelo soki to zabo na vieza tingano to fandi boy e pona misani kuluso. Amen, amen, amen. Ce qu'on dit ma comment ka yo moko? Non, mutu mota golo ba kuma nzembo yemo ibandeki. Te batum sus ba kuma on ba moko bandinti suk. Te wone zo depend na batiza nzembo ngam na komango mais idea Israël ezaki au normal nzembo na ngobeta style ko arumba. Izabi tete photo chanson to tsango caché. Fo dipe abaxi ngamo ba idea na nzembo. Il y a Ekulus. Siko, frère héritier de Jésus, tout mon aka frère héritier songo la bimisi album, il soit ça bien. Et là nini, au moment que c'est le moment où il y a ça l'album. Nga tant ko la, ne baraté que un jour on ça CD. D'accord. Mais baraté. Mutu monta role ba ko ngande na boye non ça non. Mais tellement que ça CD d'avance un album est sacré. Bat faut ba album est sacré, ça vient mutu. Nga na comme na moi bo nzamba mo pesa banzembo. Na mutu mo na muta ba mélancolique. Na ba nzembo mususu ponga na ba jara bat na koma nzembo te na fandi bona koma na. Banzembo na mimi ya na prière. Tema na kola na vie wana via osambela. Et comme na mo nzamba mo pesa banzembo. To banzembo e tema nzamba na ibindi nga bongisi aba mam na e. To zena Israël to kutana Israël ste na fona sa CD. Isa banzembo ya ndeni. Jamais biso ba chanter za yo mo sali arrangement na. Nga zo na banzembo Israël nzembo za bomona je te photo chanson to sabia comme directeur artistique. Tinza masungi pelelo CD bimi. To ba mutu nyonso bimisa CD to bite batu nyonso
ezala ba message depuis l'éternité nzambe ebekena na ba message ya moso moni mutu asala eloko na ye etouche bato yebaka eza message euti pa nzambe toke malembe yango soki tomoni moto ayembi etouche bato eza olobi eza nini message euti pa nzambe euti pa nzambe album eza na age nini album depuis 2014 2014 mais ndeni komo yembama makasi na 2019 Mais donc pendant tout ce temps on est touché bato te non ezama omoni nzambe afonctionna lwa biso te nde tofonctionna nzambe aza mutu te de Jesus malembe olobi hein que soki omoni mutu asali nzembo ou bien asali banzembo et que touché bato c'est que uti pa nzambe donc soki touché bato te c'est que utaki pa nzambe te utaki na mayele na ye moko mais siko oyo etouché bato na 2019 mais eza mamwanza mais eza nzambe ndenge abongisaka makambo na ye mpe omoni ntango yosali bamessage eloko mpe ezaka capitaine na vie na biso à part prière fo promotion promotion hein? promotion eza parmi omoni lelo tozala so obeti concert otie mbongo bato mosusu mpona nini mosala nzambe ezofele non eza na biloko mosusu ezosenga mbongo mbongo eza très important tozokende il y a 11 chansons dans l'album album au kitoko franchement na yeso attend ya consommer album au arrangement isa kitoko ba style isa kitoko structure isa bien na banzembo mais aux amis na ba message c'est quoi ton message na quand on pour ngaza nazo consommer mais inspiration nzamba a PC outi pa na message na yo en gros ezarani message na l'album on so moni titre na bike yesu aza bien message eza message espoir sotali na yemba ba misane ko sotali ba nzembo ko bana na premier ti na 11e na otombola nzambe ya ba nzembo suna oyebsa mutuke lelo atalobi te esimba eza message mo ya espoir ko pesa bato courage que vie soki no kufite esimba yomona bike yesu aza bien yomona katsana omona eza na ba prière lokola belela eza ba nzembo lokola lekinyoso ya ba nzembo lokola papa na lola eza ba nzembo lokola sala nyonso ya ba nzembo ezo pesa ba espoir tongi malobi nzamba sala nyonso asala nini nekulusa kufa ipona ngasaki oh ngaya sa na bana kolela te esinga ni fona tambula hara nazana ba principe mambo esimba nzembo no ya belela pwani belela likambo ni la kyoka belela likambo yaki belela ezaki prière eza parmi banzembo ekotaki ya suka na studio Israël kuta mérite nzembo ndeni ngasi te sota nzembo ngamo na beta guitare après Israël elongola guitare nanga eza prière omoni nde to ba nzamba ba afiti album ko banda premier tina 11e na loba témoignage na beta vie nanga olio na omona neti nzembo belela malobo nemba na belela tona à part que ko banda na maloba ponga nzamba sanga grâce na makasi na improvisation na bo improviser okopesanta ti tema ya nzembo no tamsusu nzamba bien mais na koya bona bimisi maloba na grâce wana amen maloba na yemba na belela wana eza lokwa na sala prière prière na obela nzapo na vinde to abul si ananga fef okoza na nyonso mais soki wana nzambe to apam okoza no na nyonso mais soza na protection nzambe te esimba te amen ba difficulté ni nokutana na sima osala album non pona ye kosala album ya pasi hein nakutela na mambo ebele mais elo oso eza ya nzambe ebimaka kaka ebimaka nzambe asungenga pena ezaki facilité si pata londe na abo eza na niveau na osala eza ta ba clip eza cd mo bato ba déranger yango trop ke bato msomo apelaki muto azotila ninga calme tona biso na mokili na pomte nga mutu apesanga courage o nakutana na frère na mo azala na mboko ani kutu na mambo osambe te na kabela cd après abenga beritier cd na yo oyo soki osena ngo promotion makasi okena oti ba Afrique au mona un jour nazoki maloba yana na zyango nga mo pe tema na bikeza na message mo eza fort na kati to senga volonté nzambe lo mo kokisango na okena ngo nga baki ke na okena ngo kaka ti souci ona na ngo posséder esala pour souci ça que lelo faut na kinba consommer on le ba comme consommer gloire à Dieu fait comme un stand depuis 2014 de Jésus wana za ba instruction ya nzambe ou bien za ndingi yo lingi makamango ekendele omoni fef normalement nzambe soka bi danger za liboso na biso
alinga te True. ya moi bato msulu ba forcer ma nzambe nzambe so ebike wa mwana e habite so na mema mono kuna tamsuma mse salam ya moi nzambe ndotsaka ba beskan mota la dada nga luka ba tanyo sto sa ba promotion na kini mando simba te nzamba senga grâce lelo mambo efandi taizaka clip wa papa na lola nga la bimisa clip normal me bata gospel trace gospel ba jongo elekaka chaque jour na Congo eza mambo nzambe Au Baxela, ba au moins Kanyakate. elo yate Elo te, yang ba au moka ba trace mon. gospel batalaka c'est un minute ni eza na nzembo na qualité lelo to mo frère na so Jean Michel ça va clip pas bien pe elo ka suiza na message ya nzambe et touchant nga ba Amen. au moins pela musu ba se ndeti zata nzembo belela ba site belé sela nga ba promotion nga pena ba temete mais ça nzembo za na mélancolique pe ça na ba message ya bien pe na sela ngo na ba tamu na zaki naki pe concentré na ndenge moko boye ya les autres et des peuples C'est quoi le style de la musique ezarani? nga na pena na style ya musique ya Congo Style la musique à Congo ezarani. mais style na musique na Congo eza rumba eza ba musique na ba folklore wana nga pena na style ya musique ya Congo nga ba musique to mona ba musique tamsu ya étranger ba américain ti elo nga oyemisa nga zouk na koyemba mena on s'exprimer Je n'ai imaginé moi. oyemisa nga zouk na oyemba mena on s'exprimer bien te O o reggae bien. Reggae. na oyemba na nga me na obimisa maona nga te na koyemba bien na ba vocal mais ok na sala te na okate. Est-ce que mon a que ça bien ou bien au préférence à la zone de confort na yo? Te omoni na vie il faut ça eloko yo ozo se sentir à l'aise pour nga souci na nza lelo nzambe pa mo sanga grâce ko kotsa cacher oyo pa étranger yeah omoni nga na masala mo ya Ghana nzambe mais mon frère na katiote au monde a te qu'ils a échange culturel il y a bango ngo zwato ngo pesa bango ya yo te omoni les échanges eza loko par exemple izo ba musique na so ba gospel ba English gospel temba la majorité ya ba jeune to mona ba English gospel na ba kendela mo ba classe ba emba ngo danser sko yo ke na milieu wana ezelo wa sikate na milieu na bango soki yo memi o pa na biso ilegela ba d'avance biso nde to emba ba 7 ba vona so ba mélancolique kona ba rumba na biso pa na bango ilegela ba neti nga souci na ngezala kozwa ndeti gloire à Dieu eza surtout nzembo leki nyonso na kene église mo boye eza mix ba Ghana ba emba oleki nyonso oleki nyonso ba oyemba les jours mo boye ba bengisa na église mo boye ba Ghana eza na Old Kent Road ba bengisa na bosani sko na ba na veille sko na keka na ozonga ndanga ba vers ba ine na tabe pour maman congolaise assemblée oyemba tsanga na tabe passer na boye kitsoza pinga si pastor wana o passa ngabi mais frère qui tona besoin ngabi na bossa ayi singa bi frère yakata 30 minutes oyemba o même la so musique wana ngo toza communauté moko batu balingi musique ya Congo batu balinga yonga monga esala nga pasi mutu ya bi musique ya Congo akepa ba étranger amobeta ni musique na ba so bi valeur ya musique o to sala grave na tono le kamo boy frère ici c'est quoi et dérange ko po na nini po yo lobi que yo on se retrouvaka na style na biso ba congolais leur oyemba rumba tu arrives à mieux t'exprimer leur osa folklore tu arrives à mieux t'exprimer vous êtes conscient que batu mususu pe ba botama awa ba master na bango baza batu ya awa yo peut-être le ba anglais 60% la vie non le reste na bato amsala na moi ba connaissance mais bato msusu ba camarade na bango ba anglais à sala école primaire awa à sala université awa ba camarade ne baza bato awa sku epesu kanda poani ongi banzima yo mobonzi ma bandinga na condamné bango okon lobi moi bato msusu akina milanglophone mais au moins que azana kashwana ti so kutana ngo yeah na kutana ndeko mobo na kenda ni église mobo ba bisinga ki yo brother assemble ngabi na ebite église mo bengsenga o mo ke ndeko wana abetaka abasiste ayemba banze mwana mais o mo na ke na ndeto umena musique na biso eza nango musique na ete mais tellement nzamba sali grâce aza a maestro quoi alinga continue esprit wana
na condamné te ba obage na obeta mais soki eza coin na yo te okende mato dans yo sentaki que za quoi na été tinga na biteki na santaki yango te mais na monaki façon na ye kaka toyebaka ezata nde tobeta mutu mosusu obeta ayemba rumba mpena ke ndenge aobimisa bandenge nango mpena ke te rumba nde eza ya ye te nde nakutana nde omo aza congola chanteur congolais ayesanga mpena ke omoni bastyle no obetanga na kokango te nga fo style oyo omaki moto alobi nef nga pena nga mpe bastyle no na oyemba mais na kobimisa mpena oyo eza kati na nga te mais omona que tu trouves c'est avantageux de causa stationner ka na oyo yebi ou bien omona que c'est important pour un artiste chante ou bien musicien habite instrument à exploiter pe ba genre mususu eza bien ko hard bablo mso asika na carrière na yo na eloko zaki nango pe ndetinga boy na caché nango na développement makasi amen na oreille musicale pour nga na mutu mo na très sensible na musique na loka la musique chaque jour na YouTube na ta la musique na ta le so tali ezata na Congo musique évolue makasi si musique évolue makasi na ta lelo to mu ke nzamba pe so maele mais faut ta la coin neti eza na go betoli so nga lelo nzamba swinga na osa recherche ya musique congolaise neti mo musique na so Congo église eza ba sebente eza ba sebente eza nini mo ba louange akala wana neti nini ba louange ba kembo alléluia tata eza ki ba louange moko ezalaka na ba église na mso za bon ba sebeno ba luketu bo na ba église na so za raté so ko pa yo moni za soki boke na ba église bo beto bandi ba sebe omona ba hotala binoka eza culture ya musique na mso te na musique chrétienne musique na mso kala eza ki ba louange pena bo bandi banda obeta ba louange nga na fande na komosa ba recherche na comprendre que mambo eza ka oza stationner mais ozalaka te ozala esika moko wana fo ndetinga lelo ezata deuxième album na osala lelo na komi na oreille musicale mona biki te be ndeti be rero na sala na album jamais na kosala ngona deuxième d'accord jamais est-ce que ça erreur ou bien ça que maïele ya musique ekoli voilà non ba maïele la musique ekoli na batu msupe oza pe batu ndeza na vie batu msupe ofongololi kamte oza pe osala lelo mais oyebite fo sani neti lo nzamba osunga pe no fana pe no tege so na ngina bimiselo okeba na ko bimiselo na lwengete po batu msusu ba osala surtout maman na remarque ozo kipe makamba batu msusu mingi te nga nazo kipe te za conseil moza yo pesa batu de Jésus de Jesus mais ça problème te nga lelo na mo na valeur à CD temps na ke na obeta na église lelo so yozo sa mabe lobita ngoko mamukolo ebandula kisa buso bana wote na kinobeta na beamenga en tout cas passer Claude na alingenda tanga communauté benzamba pambola pasteur passer ana kabelenga ko sapata sika ezai sapatu mo chordanga moko na seki abi frère CD na ozo edenga CD non 2 jours passés na je appelle moi en Italie pas passer mbala moi c'est maman blanche apesi ba mbote mama passer mbala yalingaka kumama Yesu ponga CD eza église eza kilt yonga na concert bato baza entourage na oba osaba CD soko beti église ozana via moulin na carrière musicale mais soko beti fête oza limité vina pso église omoni biso nde biso boinga na Zumael ngala na livre mo mama na kabela nga babenga ngo fana mo mema ngo babenga ngo mikunga eza livre moi jeune frère apôtre Daniel Bion nzembo wana livre wana yana ba nzembo nyoso akala yona osenga na DM5 en tout cas nzamba songa vanu esila na obeta soirée mo cantique de cantique soirée cantique de cantique na pa na ba nzemba tozo ya toke malembe na on a se projeter dans le futur mingi hein kasi déjà pour moi déjà on a vitesse à mécanicien déjà toke na malembe bon préférence na yo eza musique na biso notre belle musique la musique congolaise à part wana lero mekaka ko analyser pe bastille c'est là on est notre travail en dehors à musique na biso en tout cas en Afrique na sepela na musique ya sud-africain en tout cas musique ya sud na tala ba on troba baza bat ba imba na mawa sud na tala to ni mama mingi un problème nini te omoni mawa eza bien na Congo to kasara mawa suki moni ko imba mawa ndeti na betaki na église mo dimanche passé pa mama bébé makuka to ba benga na ndoyemba ponga na sona yemba na mona lokwa journée ici la erwana
koyemba na kati ya motema moto aza mélancolique trop aza na moto atouchaka bato facilement. D'accord. naoka musique to ba sud-africain surtout natala to Bishop nani Benjamin Dube. Ok. soki azoyemba tuka non na Afrique na musique nga asepela nango babilengi na bango wana mpo ngai nalinga mpe na musique aloyenge te nga na mutu. Mais ok Malembe toyebani de Jesus nous aime ta ya ba seben yo so rosa toyebi que on est content héritier a telemi koto yo dede ko fa telemi côté kuna ba musicien ba telemi na katikati levi tozane sengo ne nous oyebisa biso que non oh non musique à loenge c'est pas trop toi. Faut tout ça différence seben eza mamusu na loenge nga na kola na église ya protestant na beta na tsamba pe na église ya ba groupe de prière église ya mbunda bozoyemba mbunda mpo nga na mutu mona za tout muta chaleur so na podium nga chaleur Nga lo bani na temps ma musique zo vivre. Ok d'accord. Tona na podium na yemba en énergie hein énergie tout na cadence na linga te so na ke gauche boyu kuno te tout à l'esprit moko na mutu mona nga chaleur on comprend chaleur likola podium pe musique alonge na bani eza bato musu ba sa musique asa neka musique pour musique ya bato lisusu de Jesus te nga na critiquer bato te c'est magal il faut comprendre to lo ba bato eza na bato mususu ba sa musique kaka pona actualité ba sa yeah pour bien on te o mi epselo mobwe tamso kamo nepselo mo tamso kamo o bi ke ko banda 2000 tinde to na 2019 boy banzembo bele o mo meza banzembo normal te na Congo na musique chrétienne de Jésus problème nini mais tout ce solo là tout ce critiquer te tout ce solo là mais ça clair ok eza clair eza banzembo msulelo ebimaleo na Congo eza na Congo eza na poto e banzembo o mona ba thème ya maloba mususu fait non pe ki maloba mususu yeah boye bien onte mais n'est-ce vérité zo kanga epa na yo tenga na yesa ko kelelo nga na ye en tout cas solo la na yesa ko nga na to sa émission na yesa ko you to beng senga na sinet yeah to yo beng senga bi nga na to solo la te to solo la pinza to tanga komba mutu te bon c'est bon sans abja to ça non to solo la ndeko na ngai biso to a famille oyebita balobi pe nazwa ira ba rapport do pas non promettre nazwa ba rapport oh non bon hein t'es dans un an de Jesus boina t'es dans un an c'est de Jesus bien non faut tourner na makama mandefu wana ba obaki que non au salima ba makamo boy pour ça que mikolo remarquate de pas beta concert wana il y a le 24 lobby sa mokili azaina mandefu wana na côté bato à côté kuna côté bana nzamte ya côté kuna ba ça que tiango et au même foule yango le 24 pour le 24 novembre 2018 nzamba saki ya minene na oyo atie na kata ndeko nanga héritier songolo c'était un concert inoubliable balobi que osimba et moi quelque chose na habité on va être solo là hein temenga eza clair nga za sur héritier kalate eso peuple donc makamba balobi ya mande fani za solo te mande feza style nga mo tena longolo mikolo eza style nga so lingi okoma na profondeur okoma na niveau moko na vie faut luka nzambe baluka kaiba kasi te yango balobi ke yo lukaki nzambe na ndenge mususu na ndenge ke nzambe te na lettre N en majuscule nzambe ya lettre L N en miniature nzambe te barabi yango wana ozomona mikolo po bato mususu basala boto production yo zande na ngolu ba producteur baluka konde koluka ba producteur bamona na lisu te bato bakommença à ba autoproduction mais héritier songolo ba producteur baluka kaye bazo luka yo balobi que non oza moi ilungo na poche bamsusu bacha na poche au côté ça on a na kati ya mandefu na epité te wana eza na maloba bato ya maloba bato. Mais pour on dit il y a pas de feu sans fumée. Mai ninga na pamba te. Mai pe ninga na pamba. Mai biso kola Afrika mai pe amwe ninga na ngo. Et quand dans les vides bon pépé te. Ninga na pamba. Au moins le problème c'est que bato mso bakomisa nzambe wa masa na ba. Nzambe baluka kai. Nzambe baluka kai.
nga elo lelo na okumisa nzambe na yebisa yango nzambe apambola bapara na esika baza po balakisa nga un vrai dieu nzambe aponaka bato te ntango ozosambela fo osambela priere epolaka te mpe mutu omoni bato mosusu baotala boye mais eza bato mosusu baotala nga na mutu moko soki oyebi ke tosolaka no tro na mutu moko na bandenge moko boye na raisonna okomona nga ntango mosusu ndenge moko boye mais nayebi ke naza na bisika ebele na okende na nzambe yango ntango yango na se préparaka nazoprépare spirituellement na oprépare physiquement mpona boyi un jour ntango nzambe akomisanga na niveau moko na bandosa bamystique yango na ose prépare mais nzambe balukaka ata osalaki nao erreur moko le passé kota le passé te le passé ntango mpe pesa surtout makambo ali passé kutu nde wana kutu ezobika te de Jesus te mais le passé vie ya moto eza lokwa bon step yo ozala mungu moto aproof de Jesus fève wapi proof héritier yo kaka makambo aproof babe héritier amo oza sérieux te ozolata bien ozozala propre mikolo ye na mwa santé mais ti lelo tomona molongani te eza nini bongo sikoyo yesu apona biso tozala boye nayeba mwasi na ye yo ngo se compare na yesu omoi lo mona yebisa o nzambe non nzambe akobenga te kaka fozala marie tolinga omix makambo mosusu toboyi te mais baobe moko na mwa bacouloir baomona mwa basere moko bien boye bato balukuta bato balobamo balukuta nga naza parmi bamisien chrétien baza sérieux na monde ata tovivre na temps ya grâce elo mona oyebisa o esika moko te élévation yaka nzambe akokuta sérieux donc bakoseli yo makambo nga kutu na olobela makambo bato te mais nayebisa o vérité eza ti lo tona nayebisa o tona DM5 tona DM5 comprendre avant nzambe asala DM5 grâce à apôtre Dani Mungongo c'est que eloko moko boya kokuta sérieux moto ezalaki wana eza clair magali nzambe akotombola te soki ebosambela te eza kasi eza badépartement ebele te peut-être oza sérieux na makambo na barépétition oza sérieux na makambo na barelation mais bakote mosusu tout l'homme est faillible c'est normal mais le problème ezaki ngai na oyebisa bato chaque temps nzambe oyo aponaka oyo azopona biso le moto yabe mwasi naza te bato fo balongola conception wana nous les congolais ke avant nzamba tombolo fo bala avant nzamba etizo fo bala non libala eza ma mususu libala eza ma décision ngana baki héritier na ko bala na loenge te pona sepelisa bato tezali kamba oba na loenge tezali ni barobi moko na couloir boy so ba cheboy te couloir wa ba filmer couloir eza de Jesus mais to vivre na monde na proof bana proof te ba na ba proof to mona proof de Jesus barobi so boliki na couloir boy et puis barobi eza ba semble bien makasi ba semble bien ba semble très bien bon gaz eza ka opportunité et puis que eza plateforme bat ba olanda biso bat ba ka ba rumeur mais opportunité pe ou casser pe rumeur ou bien ou confirmer pe rumeur eza rumeur na quel niveau ou bien problème eza nini de Jesus toujours mon pe oye munene ngana yokaki na ça que tout à l'heure mais oye munene de Jesus ba ozolia bien kalaté biso tozo ba invitation na WhatsApp gloire à Dieu totara nzamba osunga munene za ka nzamba sungi santé fonga nango po mamba bientôt ça na nzambe eza clair mais là on a eu ça so bomoni muto mamni zo tambola bien na vie c'est que azo se pesa mtema nzambe eza bon mais makamba couloir wana na basera bien eza lokuta wana ba fana bango batira maswa lokutana batira maswa lokuta bakoselio makambo wana eza maswa mais ngape na mutu quand même na mutu ko tambola pe na ser eza normal ya solo na ko banga batu kwana te balbinde eza position les emplacements na rotambola pe na ser moko bato amoninga pe so dotambola to sola na robanga bato na banga nzambe c'est ça c'est clair poto souffra pe mingi neti boso to sisi ba moni bat na kwa to mona ki bango mokilo sozola na bato progresser te mais bible pe lo ba lo ba no ma ba kuto na mabete mais ça normal tsomba lo mais si goso ba kutio te me ba kutia ngo wapi ngo to vio na monde na proof so et c'est faux que bana munoko à force de dire proof mokolo proof ego bimba ce qui prouve ça VM5 to na ba archiva wa to robimso makamba proof ka poza ndeko nanga na obomba c'est prouve ça te baloba ba honte ya solo baloba ba honte et puis barbi oza très colérique ko silika mingi ko coller bat na ba nzoto non en plus
plus babo za sportif so zui za olekisi so yipsi mutu nazo komelo wana position numéro 4 likolo kibi tac nga na travail na mais le baki vous amta chocho te nga que chose na mamsu mais nga na travail comportement nga na ebi savoir vivre na bato na supporter bato. Ou bien tu peux aussi dire que tu t'es amélioré en prenant de l'âge et de l'expérience. Na supporter bato pe omoni mamsu to rotika ngote po to sambela non mutu musu nga sio mutolo ba mabena nga lo bana sola na te mais sona mina sola na rapena tu mes frères yo ba bonne eso ante mais sona bi ke to sola te no tika okaka ne langage moto ba bunda na mais sona bi ke na sola na pesa na nombo te no mais yo na okaka bonne ni neti na bete de mana be aminga mais ça va frère musu ba critiquer obi aki a critiquer nga na be aminga na kutele oh mais papa yo neni bien FC oh yo ko be nga ventrer kuna ici to ça no cop na mela mbongo tena ici mais yo o terite OK wa ça l'affrontement na mto wana na kutele na kutele c'est ka que bien talu te to kutele na ye to kutele nga c'est ndeni bien oh ndeni moto na c'était ko be nga moto na nzambe te pour yo soleil mabe quelque part yo kina be aminga tout ça non encore par mbongo tenga na mela te mais pourquoi be nga ventrer ou eretena c'était ko na mtaila ke ba news wana mais omoni bato na ça na TV bato balanda nga na Londres nga naza parmi ba misé chrétien on Afrique ta bato nyonso neti na ndenge na Afrique ta bandeko to benga ba païen bandeko benga ba chrétien na kati yo tende ko na ngai ezaka poto éclaircir pe bato bazolanda Bible pe na bosani na verset nini lobi apôtre soko sunga ngai peut-être yozoyeba et lobi celui qui est ami du monde est ennemi de Dieu. Voilà. Est-ce que yo mwana nzambe na tuni na zolo bate po na opeso occasion ou éclaircir. Bible lobi celui qui est ami du monde est ennemi de Dieu. Alors est-ce que eza eloko ko recommander na bana nzambe o ba olanda biso ba tozaka amina batunyo so po Bible pe lobi sortez du milieu d'eux. Bonga kosa l'erreur moko boye o beninga pembe obi faith. Moi na ba vu otopona ko vivre ko tato la nzambe za ko simba drapeau mo boye. So ko ina mbeba nga na zo ilamba na finiki o me ba ba ochola. Est-ce que oko recommander ngo na bana nzambe msusu ba fréquentaka ba o bazana nous sauver te ngai na fréquentaka bandeko wana nga na évangéliste ke na 5 corps oza évangéliste nga ke na koteya bato pa na mama nzambe na mtacha maboko te me nga naza na don wana te me Bible bien les fait de toutes les nations mes disciples ngo lo bato aux évangélistes consacré te l'église ba consacré comme alors vous pas nous bien évangéliste na jouaka rôle à évangéliste ke na 5 corps ministère au mona évangéliste ba rôle na jouer nga la kendaka na ba po nzambe aki pona bato mabe nga la kenda oteya bato sona biso nga la kenda tina banganda diamba mboko okamwa OK olukani kuna sortir du milieu de mais tozo teya bato yebi ke ezana bato be na mboko ba souffrir soki diamba za ex na yo a force ya romone o kotse na mnoko te non esimba to yebi ke ezana bato be na mboko ba souffrir bana besoin nzambe c'est fait fioza moi si tam soza oza limité aucun ba milinga na biso OK biso ba chrétien toza en esprit ya ba gagner d'âme neti ana mona ko ba gagner d'âme te na condamner nga batu te nga naza muto na kendaka ke ko yebisa batu ke côté oza eza na assurance à vie nga sala est-ce que comprendre to kola mama nzambe to fanda na bato ba bongwana déjà ce que moment ekomi ke faut kota na milieu moko boye OK otei bato mama nzambe nga derman de moi nga héritier soki nga la ko ya osambela nzambe po oza frère oyo banda oyamboka ona mono tioya nakanga na ngayo na makambo te soki boye ya empêcher nga na osambela te mais oza na makambo nzambe nga koma na niveau okende pe oteya bato ke toza bato moto ke na do to do ezaka te ki kills non kende luka bato eza na bato ba siko ifalika okenda kwa diamba oko ke de porte à porte te exemple te me lobo ko kotaki kenda tina nga na diamba na mboka okende oteya bato na mama nzambe o mama combien d'âmes un jour to sola o mama combien d'âmes question à Tony lelo awa o mama combien d'âmes il y a solo hein mais est-ce que vous recommandez pe ba jeune frère ba jeune sœur baza que OK non ils a problème te bokende na bino ils a problème te c'est ce que tu dirais OK ngelo na koloba te ba kende kuna swenini mais po yo moko kenda ka yo bi ko fréquenter abatu nyonso alors ba ibongo ta na fréquenter abatu nyonso
na ba ezaka na bamusu beaucoup tana ba ndeta musu na salon beaucoup tata musu na ba feti nga na ba chrétien te zaka otete ba chrétien musu bazandeni ba tout monde ba chrétien musu qui sont c'est éclaircir pour ba musu pe bani tiyo ba musu pe bani ti ba wana ngo ba no décrire donc mutamta se retrouver na makambuzo loba te ba musu ba ga so mo ni ba ndeko neti ba ndeko so ba sambela te ba na semo ko ba négliger bango ba diminuer bango ba diminuer lo ko bango ba za pena ke ba yeso ba nité nga so na kutena mutu na ko fande quoi ko ya verrier ko ba idée na ezanini tout ça mais nza pas suinga ko so la pena bato na e comprendre ba musu ba za très intelligent ba pena ba connaissance ya mama nzambe mais ezaka parcours ya vie au moins tant to asambela ko to azu déception ye atia sangisi bato nyonso ndenge moko mais na ba momo pe to komi si a fait temps na ngobosa na ba ndeko ba otalanga mutu na mutape sa position na ye soko sambela raté yebisa bato ko sambela oh on comprend pour tout comme na batam moko confusion za grave te ezata na ba mission chrétien tozo monango nga zo bato musumu da bien mais ndeko na bino oyo to beta na ba musique mais tozaki na bangwawa tala ku tozo sala boy yo za na proof po yo pe proof yo za na proof po na bango te menga na ebisio ti so na bo mais nga pe ba yisa nga po na yo kasi nga na ba proof yo ba yisa ko mbala ba proof te menga na ba proof na ta so na proof ah so za na proof pour me te sana non de Jesus makambo ya pasi hein ah maman nzambe ya facilité mais selon yo ozomona que ezango ça va to ba chrétien ba koza pena bande ko na biso nan ba yambi yesu te bazalaka c'est important hein devoir ya biso ba chrétien na c'est en temps on faut gagner ba âme ah si couleur to va na ba to gagner bango bien to comment pour bible obi ténèbres na lumière et cohabita te biso to a supposé ko la lumière contexte ah et comme contexte hein contexte ni ba lobela pe faut bango soza chrétien non gagner âme te pamba donc là au côté nanda kwa ya diamba no gagner ba âme oh ngana na bande ko msulu lo ba ko mosambela à cause ngana yebisa ki na bi kende amon pe na bi ke héritier neti mo lo nzaba sama bi héritier na comprendre que kunelo zate mo toto zane un mois passé singa atiki diamba déjà la grâce na yo on nzamba saki kati na bien ye mokuka côté ya ye ko kuta na chaque fois to kuta na ye mimi to solani ma nzambe na mambo vie amen héritier ndena abona tina si yango pe ko mi bo mambo ja héritier na tiki akoma indene vie change on a nzoto changer ba mambo changer donc en fait aujourd'hui ba que au sema ki jamwa li loba nzambe kati na avec le temps devoir biso photo ça intérêt ba kat faut terre ba ça ba risque mes frères héritier akoka risque wana mais soki omoni mutu soki oebike ozana nzamba solo obanga batete confiant to ba mutu tanga opugeto la Bible peut l'obéir résiste au diable il fera loin de vous makamsu c'est la chair est faible mais l'esprit est bien disposé mais yon to ba prier tant mutu yé sortira ba yekoli aoke no sambela mutu faut ça ba kills personnel de Jesus au moins tango ça ba kills au moins mutango sambela to okoma na confidence okoma na batu ba no combattre au vivre ndeni o kansa ndeni yo to bandiko banda janvier ti décembre gagner à monter mais est-ce que musa nous a ni na corps de Christ nous attendons zo gagner à mon fond pe no bigi ah so ndeko ko mo sambela eza pona ngai na lobene maloba ko mo sambela amen nzambazo amen amen ça n'engage que mon frère le frère héritier de Jésus et ce que je dis n'engage que moi et ce que la parole de Dieu dit nous engage nous tous mutamtaye ba place ya ko se situer et le bango ndeko na frère héritier aux musiciens indépendants ou bien musiciens église indépendant ndé ah de Jesus o eza donanga menga za na église na sambela amen na za église OK osambela wapi na za église nga za mission église OK osambela na église ni église ngiza la gloire so na za la gloire te na za na la fraternité papa c'est John Gay la gloire des églises mais biso to sambela nzambe oh yeah excusez-moi que moko papa na gloire alambi poto papa le pasteur John alambi porridge au lignoso on va dire que moi to omoni digestion ça bien té ça ba frère na mon abi ce mutaba no ça me passer à FF aya so passer à FF té amo ça me tam to passer à kingani alongo ni église té azaka na kati corps de Christ eza bon té tes présences les tout sambela nzambe moko Dieu il est omniscient omniprésent omnipotent mais nous autres ils omniscient omniprésent omnipotent il faut la place moko non naza chrétien moment héritier le loi commis nango et comme moment au corps de Christ et bénéficier na don ongana non bien sûr
Donc, si vous avez des églises, et ça, on peut m'habiter frère, il tient à l'obé. La minute, on est dans deux mois, nous sommes pas passés qui ngandi. Na ok, na obeta na guitare kuna. So pendant 2 mois, na dora ça va te obiga na honte. Na tout nyora Laurent. Tout le monde a idée wana. Idée de Jésus. Tous la bateau ya religion te. Et ça religion te, ça structure na corps du Christ. Tous la bateau religion te. Ngana za chrétien, na ndima yesu lokwa mo depuis kin, na en église na la gloire adik, o ba kotinga na manzambe. So na za na la gloire te, na za pas passer John Ngena. Le batam so na za te na voyager, tam so na libanda. Ce qu'on aime ta ça cure d'âme. Cure d'âme. Oh mais ngana déjà chrétien na ça na cure d'âme. Ngana bine ko ça ba auto délivrance ngamo ronde na abo na. OK, si qu'on aime ta qui pa moi ba soin spirituel na. Ngamo na ki nga papa si ko Bible obi confiez-vous à mes serviteurs, vous serez affermis. Ne se confiez à nana. Na kin nga bongo na kin. Oh. Wow, donc ni adik ni est pas pasteur baza ba père spirituel. Ngala yo nga bande makamba ko samba depuis na kin. Ya bongo te. Oh, mais tout bon monsieur ça clair. Et bon que na culte na kin ou bien que na culte ta. Nga na bongo mi na kin. Papa spirituel nga o emsanga moko na kin sasa. Na potote. De Jesus. Oh mais tout bon monsieur ça vérité. Selon yo, ça n'engage que toi mon frère. La gloire est église et colisinga na mama nzambe mais ngai na bongwana na Congo. No boz awa na awa soki naza awa so na voyager te tam surtout na invitation te on va bien singa gauche droite. So naza na la gloire te na papa passer John Ngena. Toza wana pour na robeta adoration pour nzamba za lokumu. Dieu va bénéficier. Amen. Yeah. Je salue le pasteur John Ngela, papa très bien que j'aime beaucoup. Frère Etienne. Est-ce que tu as yeba? Deni nous a na grâce on a nous a producteur pour tout monde ba ça ba autoproduction yondi nous a grâce on nous a producteur ba obi mande funem te boma makam nikolo longola moi mais secret les a ko akase mande fwana. Non ezaka mutso za ba message na bien so bibisiko lingo kende na nzambe pa notinda bato ba memona destiné na yo muto azana vision nzambe pa tinda bato ba na vision pour ba memona bisiko lingo kende ezana bon. Et puis donc yo message nous a bien et makasi kolika bato ngana leki na mutu te po nzambe asala mutu na ba capacité na biso to travailler na corps de Christ ezanga mompe na pe producteur ndé na boye na projet moko et comme na moment moti l'année prochaine au moins pena no beta ba concert na mboka o. Amen, j'encourage na no beta ba concert na mboka o po ba bi concert ezongi l'air bat borban ya côté tout ça c'est le moment ya en profiter pe. Non moni yo ka été que concert ezongi bon concert ya ba boya ba chrétien ba betara so ya beta obi magali ma mso eza na mamba ba visa ya mamuto so ya nini eza mamba ba visa nga en tout cas nzamba tienga kia to moni ba jeune so ba progresser bien na mboko ba elelion baza ba Holy Ghost fire baza na we ba jeune baze belé ba sert na biso et comme na moment moko nga pena na no beta ba concert. Surtout mes privilèges à battre la porte. Amen. Sans oublier que tous un concert il y a maman Blandine c'est là le 19 octobre, tous à peine sœur Nabisoni Salé ici le 2 novembre. Ah, de Jésus. Tout côté moi nzembo hein. Oyemba la option nzembo ni. Papa na lola titre nzembo za papa na lola ezo aider pepe de Dieu. Papa na lola inspiration na ngoyo tayi wapi? Et même en retraite na Luzizi là. Hein? Luzizi là. Ouais. Et ça na côté mo bakota tozana campus tozana Luzizi là tozana mangengenge. Na ebi mangengenge. Est-ce que Luzizi les a kota campus. Les a kota campus kuna. Eza pika ba lieu sacré hein. Lieu sacré. Bisika nzembo ebimaki. Yo kinai kuna. Osai combien de temps? Na sala ba 3 jours. Wana zola kana mabele. Kuna mabele kana zamba. Wow. Ya zamba ni toko. Na mwa mai. Mai ezaka ka bateka pe ba mapa moko ezaka to fongola na bumeli mwati na bino mo ya 100 miliki. Ah. Nzambe baluka kai. Ti ya 100 miliki. Wana mai ya lobo. Te mai ya lobo te ba ti ya sinda. Okamwete ke na yebi mai ya lobo. Sinda, mutebi sinda e. Sinda ezani. Eza matiti moko boye eza kitoko boye. Ebota en Afrique. Eza sans sukali hein. Sans sukali bo tsango na mai ya moto te mo sukali na kati. Et puis si au moins énergie au continuer prière. Au corps recommandé peu ba musicien ba na nzambe baluka nzambe na façon wana. Nzambe baluka e. Yes. Nzambe sozo luka e. Libonde leza lokola mutu azolona bilanga café.
nzambe balukaka lelo bato bamofoxe nde nzambe esala ti mambo tosala lelo eza oyo tolonaki kala oyo tosala lelo tokobuka ngo lobi eyowa frère héritier pambola peuple nzambe ozala nyonso olemba na kalikambo moko te na samokino yo ozala nyonso olemba na kalikambo moko te na samokino yo papa na lola mosungi ya basanto olemba na kalikambo moko te na samokino yo eloko moko te yesu elekelaka yo namona bato bazwa te bakoma na bosu na kompani na yo oza kaka kopesa bato misala nzambe ya motema malamu nano namona te nzambe ya motema momoto namona te yesu abikisaka basusu na maladi ya mabe abikisaka basusu na maladi ya mabe ebisanga monene ya likambo na yo nalakisa yo nzambadi ozala nyonso nzambe ozala nyonso nzambe olembanaka likambo moko te na samokino yo ozala nyonso ya ozala nyonso nzambe ozala nyonso nzambe olembanaka likambo moko te na samokino yo na nzela ya makila nalakomi mwana na yo na nzela ekulusu ngana nzi nyonso pele osala ya mingi mpona bomona merci yaya merci merci mpona misala nekulusu merci mpona misala nekulusu merci yaya de Jésus. Malgré que tu as un kozara moi chaud et puis que bape basepela nous mingi. merci pena wana topesa Ngamona nous serna et puis que na sepela nous makasi. lelo Amen ma brother. oza maele bele oza na ba vision bopesa etan a music sister Te offert na mais de Jesus. To mona génération biso to bano yemba kaningo lobi. Ezaika que babengi yo okyo yembi. Mais nous on est ça que génération ba koma komi forcer ba to batia bangoka. Ba koma ko forcer, on sentir que ya yo azo forcer batia ika. Biso ezaika olali pongi, ba ça un peu to za na ba WhatsApp te. On mona message, on peut-être un papa Giscard Lubamba bengi yo. On m'a pour un papa Léopold a bengi, on va producteur na ça ba série wana. Mais génération par contre benza ozo forcer et puis ils sous ka place mo boyer et le problème les aranine nazaka mutsoza na message ya nzambe te wana nelo te obano foxer okoma jaloux te basona na biso tozali na message te tozo accompagner batu non faut eba muto batu bazo linga e bazo benga e sika nelo mo benzamba na besoin c'est clair yeah eza batu msulelo ba mi foxer a ça les fois et un peu batu msu ba sala succès a mi foxer mais succès n'est pas limité mais za batu msu azo lukana nzambe na koko nzambe azo toucher batu babenga. Amen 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 siko yo ozo sa ndeni pour maintenir comment dire cette responsabilité que Dieu t'a donnée d'aider le corps du Christ au travers de tes chansons et puis que batuba consommer message on nzamba pesio que batuba landa pe banzi osa ndeni pour maintenir actualité wana eza humilité pesa prière eza eloko etoucha batu makasi
eza elo motema eza na angle eza na monde moi spiritualité po babilo ko ava to monongo physique be ça mal déjà na spiritualité muto azo sambela to nzamba no tinda batu omona o prier bu menza moi toucher muto mona saf prière eza capital wana yomoni bato be ba ko prière prière eza capital yomoni conseil eza pona ba chrétien surtout biso ba chrétien lingaka ozana ba miso ozata na 20 amis lingata 18 ba sambela pour prier eza fox ngana na ba grand frère na mso za moi pena bise na besoin ko ta une semaine mais aider ngapte no ya no aider au moins muto apeso courage pour yo so sambela 30 minutes o batron bana ba capacité ba air définitivement yo muno sambela 30 nga sambela 1 heure du temps parce que yo so sambela 30 nga sambela 1 heure du temps après te dernier sambela pe 1 heure surtout bando prier bona 2h30 muto azo prier 3 heures mais la prière azo découvrir pe ba trésor caché yon tolo ba mutu ça ba toi na 2 kills na mokili toi na kills personnel na kills communautaire ba fait ya kills communautaire et ou na kills personnel muto azo prier trop na nkoko même muta générateur prier à trop au moins na mamenezo mona na miso aussi ko ba enseignement kitoko boeza ya dig ya Congo ou bien ya pasteur Nabiso Papa John Ngela te menga déjà ba passer on azana na bango on azana na bango après tengo déjà thérapie eza passer John Ngela naza pe muto nazana na ba recherche na muto ba recherche grave muto ba recherche na muto na eba na ninga na comprendre muto so muto ana comprendre lo ni azana eza tito kenda des jours mo to ke sika mo frère moi moninga azowela awela nini ay miko nzo ngakutu ana mu razu nfc ndiko mona jabe moni fo nda mo abia so ito abia ayopo ba kopana nfc akata ni kamingte aselo ko a show off ngato na yaki to na pese mo na mo ka titi nene nga shana bia metonga ayembi waza na ngoposa esili metonga la mati nga d'avance nga so ba bengisi ngesika to ba conseil na beti na koma na niveau te ke plein salama nga lo na koma na niveau ke soki na beti concert mutu moga na kati wa bike nazaki na problème nzamba pesi solution wana lo kome panda amen pour plein ça on sait rien plein beaucoup ça publicité pour ça les plein pessimé bande ko ba jeune frère na elelion basaki plein tout monde ngi sala nzaki satiré mettons boye bisika bo beti lo kome zo panzambi bazune ka lo kome amen frère Ritier poni bat bo cha banzembo na ba iTunes et puis autres kamate problème ni na habité photo na ba artiste bonsoir banzembo no ils tenga na tsana iTunes ils ont ba raison technique depuis 2014 non tsana obi nga sa promotion na ba théâtre ba bilo nyonso na otsana promotion na consommation il faut lire mo kanyaka na otsana ka là on sait qu'il y a un basaya qui fait message c'est bien de Jésus donc soit na bien sur les choses c'est bon ils ont message na ça j'ai peut sur relo tenga nga kutu na pa mission o na zo ba déception na ba invitation be na kenda mais na continue toujours c'est ça déception c'est ça message tenga la bi yo bi kanyaka mais biso to a besoin message ngala loba elo yo lobi za déception te na biso ke na zo ba déception zo ba mbom musukutu so ba tika mama na tika nga siko na ne lo mona loba ngo pa bato nga na na mama nzambe te pona teka parole pona zo mbon mais nga na mama nzambe pona na ba message ponga na bise nzambe fo nzamba beni nga na mbongo na nga na kina cotition na ministère na don nzamba pesinga soki nga na ko moluka mbongo na mama nzambe bondo mona na ndo créer stratégie mo na luka toujours dans l'actualité de la bonne beti côté so na biso ki na auto beta frère Ritier aux d'actualité aux mona na mingi na ba réseaux sociaux hein tam so za la toucher mais na pesa bandiko mo courage na kena beti na Birmingham producteur nenga linga ki za les aki bongo te aki azu caché na pesa na bozo caché est-ce que comprendre na bozo caché na c'était ba dépense no sali zonk sona ba dépense na comprendre na koti na voiture na kena line hotel next day nango ngana boyo zo caché mais na l'église on a tikela pona beta o ba linga na beta ba adoration mbongo ya ngo pesa na kozo sko plus na l'église ba to kabelere est-ce que comprendre lelo ngana o lobango en tout cas na pesa nzambe merci ni nzamba o tombola nga po aibi ke bénéfice moko ezali
Batu balobi balembi héritier akomi kaka nzambe okomisanga mobali kati na mibali otombola ngai tozala ne awa na delix tozotambola ye mpe kotombola ngo azomona ngo na nde nini mpona bainvitation baobengise na baeglise baobekomi mpe mwa lolendo nga na mwini na nga yango te bato epi ka ndenge ezala nana kozala témoin na nga soki nga mona apesi témoignage te témoigner il faut témoigner nzambe asepelaka ntango ozopesa témoignage pa bato neti nga lelo na témoigner lelo na famille na nga baya na ngai baomi ondimela nzambe nga na osambela baya na obobote amene libomo mwa balesa pena moto na nzambe courage tomona obetaki be continuer nzambe asunga eza bien eza bato mosusu basala nzambe na famille na ye no baondima ye te eza danger moto akotémoigner lokola nga aza te yo kasi kaka kolonga kende obeta na beya mingama est-ce que eza ntsaka nde toloba eza facile te eza boke bosel musala nzambe azwi lokumu mambo esimbi eza mambo ya nzambe eza mambo ya nzambe mambo mosusu okosambela na yo mais vraie décision euta epa nzambe oyo ekomi batamo fo tolobaka vérité oyo ekomi batamo fo koexplikaka motu musala oyo eza na bariske musala oyo bato mpe bavi na bango ebebi musala oyo mpe bato ebele bavi na bango ebongi soko moni okoka na yo te tika na yo jusque là ozomona vino ezokende nini nayebi si yo nakoma osanti baouverture mon avis surtout ton asali kaka fondation ya koyeda parle-nous un peu de ta fondation po ifale plutôt solola yango fondation yango eza nde nini ozolia mbongo nka yo moko te nga bapesa nga mbongo moko te na gouvernement eza mbongo na nga moko nde nazalaka boye neti mama Blandine nzamba pambole aza parmi badonateur baila fondation nga chaque mois apesa nga mama Blandine nga maman Blandine c'est là la ekula siko mutamo so bongo mama progresser akabela mbongo nga chaque mois na adopté fille moi na âge de 13 ans mutaboko la grande sœur na fondation na ça que par rapport ya peuple nde ba souffrir na ba côté nga na koli na botami na banzela nga na kendaka o ma pena ke mutumo azozanga telo wa rolia na epsaki nzambe za babilo mo epsa nzambe kala lelo ko mufungula nga lelo ko nzanga musunga nazo senti ba ouverture mo ezata na niveau finance na nga ezata kota famille na nga ezata mamnyos na sala mamtu pepe wana si ma fondation na ba acts nazo sala pe kozala sérieux sur na mambo nzambe amen ya mte so sala donc yo oza fier ya koloba que yo oza sérieux na makambo nzambe bien sûr non c'est la nzambe na sérieux yeah I'm proud of you. Yeah, Bible lobi l'amour croit tout donc étant que aux ande konanga on va te croire tous obligé à croire jamais ko ya na miso télé ou lo baba makamo za solo te ponzambe pe ya osipilate na lo lesika avanda faut témoigner za tamso na ndemo la na biso boye andimate nzamba salara mais moni pena ke ya solo pena nzamba sali tsingana la nzamba na bafura na basambe so so na bomba témoignage na témoin neti bien na kutena maman azana plus de 50 ans na Wood Queen plus de 50 ans to kutena ba fo yite mi ko ebele na sepla ngabi mama to sola abi mama abi no to bota ngabi boti gloire à Dieu ngakuna ba yite boti c'est gloire à Dieu ya solo abi nazana plus de 50 ans jusqu'au système en médecine a jamais ménopause ezali mais ce qu'on a système en nzambe a jamais ménopause ezali jour mon akena sale mission na ndeko mo boy na munisi yango so na phone azena mama mo habite mama zela na passion na frère nanga asambela pona mwana na zu phone na ese maboni habite mwana obela so bela ni expliquer malade na prier na déclarer maloba na kati phone ezena matanga mo na South West na kei na te mama na ya mbinga abi frère obi prier mo sala na ese prier mo koni ngabi okay mwana nga zena cancer abiki parce que ba témoignage en soto lo bangwa mutu mususu oza na monde spirituel au compagne gloire à Dieu mutu so ba 28 ans on lo moment où to comme na moment faut que témoigner à nzambe ba jana ke nzambe o selo boma non faut témoigner au monde nzambe abando fungola lisusu ngabaki makambo nyonso na kosala kaka pona nzambe faut na pesa un témoignage amen siko to sande ni neti biso yo bana poto to nga kusomba biloko na iTunes je posa no pe na iTunes to download donc illegally et puis combien de mbongo zo perdre non écoute non coming te senga ba bilo mo non sala ngo anu esila vite fait avant to universuka c'était quoi ton expérience à listening party no ni au bénéficiaire qui non en tout cas merci na yo
Bartiste, non parler d'artiste, nyonso ata en Afrique. C'est quoi faire dans la commune fef. Mais c'est vérité. Au c'est qui c'est amoro, elle est très intelligente. Listen party na sa ki wana. Yem ta ilenga ba idamu. Oza mutumo obakisa yelo moi sika na carrière musicale nga. Bato ba na ba concert so contacter na bénéficier on a bilo mora bien et le mora batsem na carrière musicale. Mais l'expérience na yo au sentaki que soki foulé répondaka ndenge to invitaka bango, tu penses que banga ba consommer ce album moi encore de plus? Yeah, mais ils ont trop tardé et le but est to tira ça ba listen party. Mais tu continues on tu vas deuxième album pevoya to salon. Amen. En tout cas na ngapi na sengo merci d'avoir cru en moi. Pour ebi na milieu na biso c'est un peu difficile hein. Okutana bato pour kongola ngosaka iloko mesana nango. Ko ça eloko sika abanga préféré tika na zone de confort. Mais ngamoko tant que sœur na yo nazo pambola yo si tu me permets. Na pambola okende liboso. Na pompe na maman abota po nzamba etiza ki maman Hélène. Nzamba pambola maman Pasteur Hélène nzamba pambola. Amen. Nous beauté sociale Magali, ça sert à aider dans corps de Christ. Amen. Elle est très intelligente. On a travaillé dans mon agi ba capacité dans zanango. Le 19 octobre pe soki boye bo mona. Amen. Le 2 novembre bana ya Coventry. Il y a Coventry tout ça. Na maman parti. Oh le 30. Le 30 novembre. Pe le 30 sous balé qui n'a pas elle est Lyon. Pe boss brava merci DM5 merci. Nande boye daranga give nous de la grâce. Yo déjà passé John Ngé la famille Songolo partout baza ba nièce nanga secrétaire nanga Laetitia Songolo nzamba pambola. Amen. Mais avant de conclure, yebisa biso nanu agenda na yo année au 2019-2020 peuple nzambe ils peuvent s'attendre à quoi? Année au tobeta concert ba fiche matoye ça nombre ani to kende. Mais dans 1 mois et demi fona na Afrique du Sud producteur les sous soit bien sûr ou bien autoproduction t'es na ke pour na ndemo abeta un concert l'année prochaine et bien ba bien ça ko karayo bien de Jesus mais on manzambe ba tout ça atanga ko za sala muki il y a 50 personnes ba zo mtuté yo zo ande ba producteur hein ne mfungola baninga pende ba ko prier pe ba producteur ba yako il a un message là ça un message et ça on va prendre moi mystique bobeta faut prier faut na okoma po ba tant to komi sozo za mam normal mam pendo ke normal sozo mam na baningi mo bo mo mambe na baningi mo lukanzambe o mona nzambe ninga o yanola yo amen libondele polate it's true agenda papa nanga sorry agenda za na mois dans 1 mois et demi naza na kati ya South Africa pe le 6 le 7 naza na obeta na Newcastle. Le 14, le 15 dans South London, le 21 septembre, Toba, le 6, le 14 septembre, et le 6, le 7 septembre dans Newcastle, le 14, le 15 dans South London, septembre, le 21 septembre, dans il y a Irlande, na concert à frère dans Babo Tozalawana, après le 24 et le 25, toi à Paris. Na Paris les sous. Paris tout à gagner nzamba okumbela biso. Nous ça pas pour ba foutre en ta bien na yako. Énormément non. Et c'est à Birmingham. Au tient à bout. Tes frères tenant na besoin yimbe aranzi mbomo pour na c'est plat alors yo yimba ngo. Na c'est plat alors yo yimba ngo. Na ngala yo yimba tongo itana. OK. Yimba ngo na gamni. Mina bek na yimba ona. Micro yango peuple nzambe ba consommer yo. Message à souka pour na batba. Nzamba pambola batune so batalaki biso DM5 ezali. Mutuno sa bezo ba sela e ba promotion. Enuego bino bo mona ka mambele kaka. Mais nzamba sunga vanu esila na so na portrait Dani. To pambola peuple de Dieu to ko beta pena au pied de Jésus bien soirée mo cantique de cantique te bandeni nzamba bon ça biso. Amen. Eh félicitations pena Richard et Steven ça au pas là. Le 10, n'importe le 10. Invité par ministère chrétien nyo so biso tu peux se faire félicitations te na beng so ministère chrétien so na selbi na biso chaleur mo ezalana merci frère Richard na pe le 30 novembre elle est Lyon
Le 30, Maman Patti. Le 19 octobre, Maman Blondie. Le 2 novembre, Nixales. Maman Archie. Archie, il y est déjà. Na maman. Rafine Kabongo, des plagues. Tina Masiala, Nzamba Pambo. Amen. Tomo etana utuwe inae Kembo na Nzambe etondi mokili Batunaka ngai wapi Nzambe na yo Nzambe na nga afandi na lola Tomo etana utuwe ina Nzambe Yesu Kembo na Nzambe etondi mokili Batunaka ngai wapi Nzambe na yo Nzambe na nga afandi na lola kumama Nzambe Yahweh kumama Yahweh yo kumama Yahweh kumama Yahweh kumama. Oh Jesus. Wata mokili esilanga Nzambe na melama ya bomoi azipa libulu ya motema natika koluka bipai biso nazwe motu ya Yesu na ngai elevation na ngai ya talo masi ya Yesu na nga kumama Nzambe Yahweh kumama Yahweh yo kumama Yahweh yo kumama Yahweh kumama Kongo babengi Nzamba pungwe Jesus asalaka nzela tane male soki nakomi na suka nzela Yesu asalaka ye moninga akozaka te asalaka mpe fiere te yawe luka ye butu mpe moye aza na bana na yo kumama Nzambe mwana Yahweh yo kumama Yahweh yo kumama Yahweh yo kumama Yahweh kumama akumama Yahweh kumama Yahweh kumama kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh kumama yonde Nzambe kumama yonde Nzambe nakokanisa yo na nani yonde Nzambe nabengana mibisika na yo yonde Nzambe yonde Nzambe. En tout cas, peuple de Dieu, merci de nous avoir suivis si nombreux. Je tiens encore à donner des félicitations au couple Itonga, Shai et Manitas Itonga, à ma famille, la famille Kumu, la famille Kalombo, la famille Inano. En tout cas, je vous aime beaucoup et tous les Kalombo, je vous aime beaucoup. Je salue encore notre première dame de DM5 TV, Maman Dina Mungongo Kikala, Sembola Loboko, et le CEO de DM5 TV, l'apôtre Dani Mungongo. Oh. Le 24 octobre, c'est la journée où il y a Sierra Lisette. Ah. Le 24 octobre, ils ont ce festival Chilo, Babylon Mwandengwana, faut les gapéa. Olekinyoso. Amen. Bomoi nanga esimbami epai na yo nyonso naza nango euta se epai na yo
okoma kombo na ngai na buku ya bomoi oleki nyonso botama na yo kolo na ngai nyonso ezonga a zero kolo na kembo alati nzoto aye kokufe atiki te asali lisusu asombi bomoi na ngai na makila na talo nakokanisa yo na nani oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso eza oleki nyonso po kufelaki oleki nyonso Yesu misala nekulusu etalisi komo oleki nyonso misala nyonso pokufelaki ngai oleki nyonso misala nekulusu etalisi bomoi bisika nyonso olekaka otikaka bilembo Yesu olekaka tina Ester akomaki lene bisika nyonso olekaka otikaka bilembo ya olekaka tina Ester akomaki lene Mante na Mari libandeli nini basalaki te kondeko na bango Lazale asekwa metango yo yaki Lazala sekwa kizambe Tala bilembo yo salina oleki nyonso okufela kinga papa nanga te oleki nyonso mama nanga te oleki nyonso misala nekulusu etalisi nabenga nani yawe bisika na yo nzambe ozwakinga na se lelo pokomi omonisanga na miso ya bato yaya mabondeli na ngai ya 3 heures nzambe Yesu lelo ekomi ofuta bapriere na ngai na la gloire na dige nzambe lelo ekomi ofuta Yesu chaque jeudi na la fraternité nzambe Yesu lelo ekomi ofuta oleki nyonso pokufelaki papa nanga kutu akufa mama nanga komi mokolo kaka yo misala nekulusu etalisi osengaki bwato te yaya po oyo tambola libono na mai osengaki pepo te nzambe oyo mata na likolo osengaki motuka te yaya oyo kota na Jérusalem osengaki permission te nzambe oyo sekwisa Lazalo oyo moko azalaki nzambe ayebaki makambo azosale oyo moko azalaki nzambe ayebaki makambo azosala Yesu kumama Yesu we kumama Yesu we kumama Yesu nanga kumama Yesu we kumama Yesu we otalaka nga na miso alobi kumama Yesu we kumama Yesu we otalaka nga na miso afitile ozolinga te nga na beba nzambe kumama Yesu we kumama Yesu we amen amen amen. En tout cas, bonne nuit à tout le monde. En tout cas, merci, vous avez été nombreux à participer.
Moi natanga bakombo ezopesa melanga te me namoni maman Pati, namoni première dame na bisodi na ngongo, sœur Karine Nicolette, maman Marceline Kapunga, sœur Béni Massanka, maman Barbara Love. En tout cas, merci de nous avoir suivis. Vous êtes nombreux. Frère Etienne, na petit so pe sa banane et sous na Jay moi happy birthday Jay. Happy birthday. Better than never. Jay, happy birthday motola Nzambe. Yes. Merci Nzamba pamba batunyo so basuka ngai. Na moni William Boka adorateur na France, na moni Jean-Paul Chima na France, na moni Israël Longo, na moni Givano de la Grâce batutu balinga Nzamba pambola bino. Tokutani mokolo Nzamba balinga tokutana Nzamba pambola DM5. Amen. Nzamba pambola CRFF. Received. Thank you. Amen. En tout cas, comme vous le dites, si vous avez bien sioté, ça peut être invitation libre, mais c'est invitation libre, c'est pas bien sioté. Donc, nos habits sont musiciens et pas des musiciens, frère Richard et Steves. Répéter, lamba. Et encore bonne nuit à tout le monde et à la prochaine, frère. J'espère que ça va soukate au faut oya parler na ndena ba anon pas faire c'est la fin na lisusu. Amen. Complet tout ça mamba bien. Amen. Tout ça puisque tout ça. Amen. En tout cas, bonne nuit à tout le monde and thank you for watching. Bye. Thank you. Epai na yo nyoso naza nango euta se epai na yo okoma kombo na ngai na buku ya bomoi oleki nyonso mbotama na yo kolo nanga nyonso ezonga a zero kolo na kembo alati nzoto ayekokufela ngai atiki te asali lisusu asombi bomoi nanga na makila na talo nakokanisa yo na nani oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufelaki nga oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso pokufelaki nga Esther, Esther akomaki reine Martina Marie libondeli nini basalaki te mpo ndeko na bango lazale abika ye metango oyo yaki lazala sekwaki nzambe tala bilembo yo ozalaki na yo oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso oleki nyonso babetelanga lisolo tenga moko namona na miso namona bato mosusu balembana na maladi metango bakutana na yo solution epesama oleki nyonso Alleluia baba yes kolona kolobela maloba na yo ntango nyonso Yesu nakozanga te koloba maloba ozosala kati na bomoi na ngai Oleki nyonso, oleki nyonso, oleki nyonso, oleki nyonso.
ozali nzambe osisaka makambo nyonso nkolo eloko moko te elekelaka yo na se na ntango oyo yaya ndeko soki olandi mokili ekopesa eloko te me soki olandi nzambe akokomisa yo papa nalola yesu mosungi ya basanto nkolo olembanaka likambo moko tina sa mokili oyo papa nalola yesu mosungi ya basanto nkolo olembanaka likambo moko tina sa mokili oyo nzambe eloko moko te nzambe elekelaka yo namona bato bazwa te lelo bakoma na bozwa na kompani na yo oza kaka kopesa bato misala yesu nzambe ya motema malamu nano namona te nzambe ya motema moboto namona te atombolaka bato asengaka ta mbongo te nzambe yesu soki ezoya te fandisama kaka kimia soki ezosimba te zala kaka na kimia abikisaka basusu na maladi ya mama yebisanga monena likambo na yo nalakisa yo nzambe abiyano Eli Eli okokisa nyonso nekulusu mpona ngai azali te oyo apesaka bana ye azali te oyo akokisaka baposa ya mitema yesu na nzela ya makila nga nakomi mona na yo na se kulusu nga nazwi nyonso ya ofele osala ya mingi mpo na bomoi na biso yango tolobi mpo na bolamu na yo nzambe mpo na motima boboto na yo merci yesu na nge toloba lisusu nini likolo merci ezalaka te yango tolobi kaka yo ndeko oyo ozali koyoka biso na nzembo oyo nazwi biso eza na nzambe moko asisaka makambo kombo na ye le roi le roi okoki kozala na mbongo na yo okozala na nyonso na yo me eza na baproblème suka kozala na nzambe tozoluka yo nzambe nazotika te kobela yo butu na moi haleluya nzambe akokokisaka baposa na yo yesu
ngai yoro Yewana motema na ngai yoro Yewana lipasa na ngai yoro Nakoka te kozanga yo Yo lingi ngai lelo Ninya kwa yela kisoko linga peli pasa na ngai yoro Olingi nga kamarade Ninya kwa yela kisoko linga peli pasa na ngai yoro Yewana lipasa na ngai yoro Na mesani na yoro Nakoka te kozanga yo Tala bela ya sanga mumba Pomo yisala kola kisapata Mango bebala ni longo li sapato Zokande pora la kisito Longo la yetambo lili ya mabe Libosona nzambe mama ya Ya Yesu Masia nangaya Talabila ya sanga mwa Momo ya salongo la kisapato Mama bebala ni balongo li sapato Zokande pona bisala kisito Longo la yetambo leli ya mabe Libosona nzambe Ya Yesu Masia nangaya Ofanda na mboka jere kwesa malamu Mabange balobi mai azana kufa Eleza te mwana mai na komona zamba Kufa yelo mapesi bomo ina kati na mboka Mote ilongo la poison na mate yaro Ai, wala yai, wala yai, wala yai, wala yai Camarade malade Camarade malade C'est yo ya ya Moninga bi malade C'est yo ya ya Camarade malade Akosa comme tote Ami fidèle Camarade nangai Matela montema Camarade nangai Mabetela katolo Camarade nangai Bozolanda biso kalenga bene shabale betu boss ba botrona mya bene no na chaîne oya bonzambe kwa mushika yetu DM5 TV James Sally Steven DM5 TV James Sally Steven DM5 TV James Sally Steven Bana nzambe nyonso partout dans le monde. Ezaka moko oko zapangoti. DM5 TV. Ah, toutes les informations ya ba sali na nzambe dans tous les domaines. Tokozona DM5 TV. Eza fin de fin. Que Dieu vous bénisse. Oulala, Banana Nzambe côté bino bozali. Oza na tablette yo na bus, na ndako, de partout. Tala TV o Nzamba tindel biso. DM5 TV na Nzambe. Yoza wapi? Ozona la pona nini? La muka TV Nzamba tindel biso yango yo. Banana Nzambe de partout côté bozali. Satellite Yanzambi ezo contrôler bino pour la DM5 TV Bonzambe.
DM5 TV bonzambe nde yango nde makambo donc balobi awa nde tozosola bonzambe donc soko lingo eba nzambe kati na yo yaka na DM5 TV okolisa maya koleka lisusu nzambe apambola bino mpenza place bozali bosana na kolandaka DM5 TV te yango nde bonzambe. Soki olingo zwa album ya Serre d'Orcas vraiment olingo zala édifié na liloba na nzela liloba nzambe en tout cas ezalika na nzela moko DM5 yango nde nzela o nzambe